Tala, les padres ont la capacité à chant. En Afrique, nous avons un donc, il y a des gens Ce qu'on a dit. Komi kolia kondo ko bando ki basile ki balale lifere gola o nyawale ki sosona kungi chopoya nyawu makaroni mama kondo ko santima ablo ina mutumbu eto negela yi RTC nagajaga pasuchi mushidi jinji jaga pasuchi bakwata weyo nso kwa jama wabalte bayibi nyoso ire nyuma bayibi saki wetu tufalusa mashi basho kele betu wayaya kashi mfuma nenda kumbushi mai figa mujinsas munga jukutono na mesu tatuana mashi abia yosani na kachiku azana nsembu na kisasa oboya la coste oboya la coste wana kibawe. Abonnez-vous, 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 abonnez-vous sur votre chaîne YouTube Congo Puissance. Congo Puissance. Il ne faut pas oublier, abonnez-vous sur votre chaîne YouTube Congo Puissance. Congo Puissance. Oh ma bataille. Avec Kelly Katenda, ma pata. Avec Kelly Katenda Mapata, oh ma bataille, Nzela Zulu. Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube Congo Puissance TV. Faya, Congo Puissance TV, abonnez-vous. Mesdames et messieurs, chers internautes, Bino Bolela, Congo Puissance Télévision chez Kelly Katenda. Et si ka sérieux Zali, et si ka crédibilité Zali, Tozoko Bakaka. Bolintolo baneni, bokoto. Et si vous me ça déjà la babilo wa sika, babilo wa kitoko, pour tozo bunande pour na bino, partout rokota, partout rokende juste pour vous faire plaisir, pour vous satisfaire. Moi c'est votre humble serviteur Jigel Kabemba, Eagle, Mr. Aigle. Caméra na simawana tozo mona Lotus Design yena za chasseur ba image yena sala ra nyonso pour que bino na parler bo sepela ba qualité bozo mono ya Congo Puissance, c'est grâce à Lotus Design. Toujours dans ce souci là de vous satisfaire, toujours dans ce souci là de répondre à vos attentes, l'auto yambeli bino Ilunga, les grands artistes, les grands musiciens oyo asala mikolo ba ziki asala ba bilengi na orchestre Jet Set et à présent Ilous, bonio. Boni santé. Non, santé bien par la grâce de Dieu. Message nous au ba minute to pesa ba mbote na yo na bato ba landa yo ba abonné à Congo Puissance Télévision. Vu que toi ne bandi là-bas au côté na bien émission. Bon, on a pesi ba fanatique ya Jet Set. Oui. Pesi ba fanatique ba Holanda biso. Pesi monde entier. Mbote kande zalaka. Réel ça est bien. Musala ka pas de temps mort. Oui. Travail, répétition, studio, concert, tout ça me peut voir. Ok. Artiste, pour la bateau non bayebi yo na noté. Pour la bateau ba Holanda biso o ki ko se présenter baye ba réellement que tu veux. Ngai déjà naza Ilunga, comme on a Ilunga, naza Monsieur Ferregola, danseur, chanteur. Naivaka na orchestre Ferregola. Naza mwana Mujimai. Na Mujimai na Kishasa. Si na koche pas faire le padre ni Kabokomina. Si les loges mabou. On trouve nos peuples c'est comme on surtout garder nos cas comme ba Ilunga. Ba surtout comme ba nani boy mais on préfère no tika no ka Ilunga. Non, on préfère identité wana. Oui. Moni chez Muluba fo. Beta rapé tu ba grave. Danger, yango kutunde cuts, yango pna ratarate. Yango les ratarate. Donc nous boy qui présentation et artiste hein. Donc et moi à reconnaître que azane mutambuji mai donc muluba boya rangote. Mais artiste les loza chez Ferregola. Chaque artiste ne toyebi mutu nyonso azara toujours na parcours na ye. Aranesika mora bandagi na grâce à Sikalande a se retrouvé quelque part. Netio le lozo se retrouvé na orchestre ya Ferregola Jet Set. C'est ce parcours nous années au bandaki wapi pour que le lozo se retrouvé
na orchestre ya fait rigola jet set. Donc parcours nangana no na banda musique na école, na promo scolaire. Promo scolaire ndeka zalaka soki totangi fin de l'année. Promoteur a organisé a promo scolaire quand des zalaka ba danse, sombela biso ba tennis. Tant ba proclamer si moi fête moi à l'école, surtout ça wana to binaka. Tant to bina wana et avec l'orchestre paye un mouvement oh les ara déjà ba combo net ba succès musique à Kirim Antonio, succès musique à Rocher des Sages, succès Bogos musique ba ya ka batala ba promo na po ba soutenir ka ba pio moko boyo wana ba bendaka moi ba artiste au mona ki ba ma kitoko makasi ba binaka bien. Après nazaka wana tanto sali promo scolaire bato wana bazalaki na bango mpe wana ntango promo scolaire esili omona kaka masa mo boye onde nini yo ndeka boye sikonga fo kota orchestre na biso siko vi ya l'âge nazalaki nango na ndenge anaki mwana moke makasi ba 11 ans ba 10 ans ba biloko mwa bongo ba 11 ans wana baparent mpe baaccepte aske banda kosala baprestation na ya badanse wana baprestation ya danse eza na ndenge ya chiki esalaka ti ata tomonaka ke mwana so alinga koma atangi asilisi 6e po akende première co moi fête moi ezalaka na journée culturelle na kati ya école soki promoteur andimi aorganize yango ko parent oboya ndeni o bayebi kotangaka na école wana so tobandi osangana ba école différente école ekoya école tosongana ata 4 écoles siko concours wana à travers ça ntango baproposaki ngai bi te ngai père na ngai tsoda ye makambo bozoloba oyo nakoka ngo te mpe nakoka biloko boyelinga oyo te bango mpe batika te base laisse faire te bakende na ngai tishe biso ntango nayebisa mare akatana mabe abengana bango aliango to abogela yango mai mare asilika mabe mwana oyo papa na yo tokufaka sikoyo botika ya tanga makambo ya kobina oyo ye yango te ye fo atanga ye fo boye bango mpe bayoka bakenda so bakenda bakomoya kofile ngai na baekole so ekole esili moral kaka ti e osalake moral na bango wana mpe ezalaki accompagné na quelque chose so batyenga mwa moral so moi quelque chose wana vi ya age nazalaki nango na mbongo bando opesanga ti suka baya convaincre nga nde nini ezalaki na 40 jours ya patron na biso mwa mbujima kuna Maweja Dunes kosala ancien gouverneur akosali tobokota na dossier wana ya baje tokende kaka mandula après 40e jour ya papa na ye orchestre wana emona kaka eyakosoka kaka ngai komo orchestre yango nini otanga kombo orchestre yango ezalaki Bogos musique na niveau ya mbujima kuna ezati lelo sinalalaki oui eza na minute oyo mosusu baza na mbujima mosusu bana lubumbashi sinalalaki tellement na quartier yango ezalaki mpe na garçon moko boye tobandi obenge jikando donc mwana kini mais alongwaki sasa akoma na mbujima sikoye ayebaka siko makambo ya bamiziki ya peti oyo aza na talent boye fo ayaka boye jikando na afongola ngai makambo ti nanga mwanga bite ngai bakolinga te nalalaka libanda nga bakolinga te nalalaka libanda donc nga biloko wana na mesana nango te bani basala tu kaka batie mbongo ntango batie mbongo série wana telaka série wana batie mbongo neti na minute tolo bateni $500 so nateli $500 pere aotyoda ye mare aza na ndako alelaka pere piaka nzala atali $500 abi o mbongo batie elo mpo bokende wana ntango wana bawana mutuka eza libanda ebisa ye libanda baozelanga kaka na bima nga mpe moyen nabima ezalaki te mare alalaka na ndako oyo mobali na ye atikelaki ye biso so toaleka epa koko so koko déjà azalaki deya fatike ti jikando wana mwana kini wana vaincre nga nabimi soki na si je me trompe pas 21h la première fois na nga nabimanaki ela ya libanda toke wana bazwi nga nazwi mbongo wana nabombi yango natie na se ya mbeto place wanda olala toke na jikando wana akompagne nga lokola bureau moi secret toke wana koti na bisti tokomi na lia yango ya prestation tovandi wana ti miziki ebandaka te ebandi baservir avant tobeta miziki baservir biso na manger
ngana liaki te po ngana nani muntu amondi wana te pena sakina bango pembeni te balinga ba bendanga ko te ba musicien banda ko bango banda se méfier de bango na bando ko po musique yo bika musique sala musique bazoka ngolo kola vayu moi ngazaki mona nchiki kala kaka donc ekota kingana nte malkir bando pesanga bambongo wana me ti musique bandaka te musique bandi musique bandi siko ba présenter ngai tango ba présenter nga bongo na bina ba présenter nga na bini na bini me makasi na nguni siko ba bambinga mbongo bele mbongo ba bambek ngai donc mbongo ebele après concert si la kate concert si na tala air 23h tulala ki wana siko esenga ki ne tulala ki boye koko ayeba te poko kwa zaki mtu catholique abimaka 5h akenda ka messe tango siko avant bima muto bando belela ilunga yako kanga porte eza kingai aluka ilunga bo amoni ilunga 23h vite muto azati on a 5h 5h jusqu'au tozela 6h beta likolo fongoma bazongisa ngai ko konzoka de ala mukaki de 5h atel place na la rien ake côté na subaka elo côté atel ngono ke wapi so e sale bobangi ya empêcher po akende pra e bono ke pra na kotika ebi ba mère catholique ti ba tongo dimiti ba monika ka bakoti na ngai première fois na la libanda miso vimbanga ya mabe tango tuninga ngai tango tuninga uti wapi nepsero na uti matanga nini yo ajino kumulala matanga nini zoka na bongo ibisege na uti concert wana tango wala bwana tana mbongo déjà miso ko vima bloke no lelo fort wana ka peta camarade no mtu adaye menjo no beta no ko te wana ya kanisi bongo na nyisi ndenge vimaki doza première fois na ngai na la libanda na la libanda te kena tani si libanda boye ke boye na la lite miso vimbanga makasi tango siko ye ayebisi mère ilunga la nda kute boye se place a uti ba bengi ba père kulutu père leki ba tamwasi bafandelinga sikoyo yo jino yo uti wapi ulalaki wapi sikoyo banyatanga nguba ya danger babetanga ne biso babetanga père leki nanga uto ayaka déjà shenga yawa abujanga mashoa melelo ko moya pale alia auza moi quelque chose moi nini abusanga betanga donc après ça mais ça va peka pour na bien na yo après ça babetanga après ça basangelanga famille mobimba tala ajana kina ngwana yuzu lingo kuma shege to nini yuzu lingo boy maka mwanchiki bane batiki nga wana bakena bazuji kando wana po bayibi dikanda mtomando ko chenga dikanda ndambula nanga lokola mutumo akochaka mutuko dikanda sote ma yak déjà ouvert na makambwana ke mtomando gidenga makambwana ake baluki dikanda bakangisi dikanda ne dikanda lu vérité te kenda beta na concert bonne OK betinga wana titango bonike ba betinga sumakasi nde koko yo kisiko mawaye tekisi bango abendi ngai na olela kaka na sasa ba 4 jours ya kate mbanga tu pasi yo lingo ko mashege lingo utanga te okende ka kwa musique ti makambo wana tingi ba betanga makambo so sila wana mbongo nanga ezalaka wana zo simba ba o garder mbongo nazo bomba kaka na ndako koko na biso wana mutu omona za te na sa mbetu na linza nsana na bombi wana mbetu mbongo nanga ezalaka malka ba betanga me so na che esprit na bi mbongo nanga ezalaka wana hermo douleur wana ezo abimbongo zo kitise du pepe so mutu makasi o continuer aka pesa nga mutu makasi tena okela kipina ba parents OK et tellement tango na moni sikoyo makamone sili ata mwasi bazongi ba pekisinga wana ba betinga pekisinga wana ti siko no mona mère père daye ba tu ba yaka matanga ba panzanaka OK siko mère lo roleza te pasi pinda ya ale la mobile na ina tongo tina butu be utano bimisele mbongo abangi mbongo nene uyibengo wapi engabi tena ibite concert na kendaki wana bapesa nga mbongo orchestre wana baye bozonga nga bango bapesa nga oyo c'est grâce à mbongo wana nde mère na nga zongela koteka na bawenze nde mbongo wana nde sali sikoyo bapekisa nga kaka chike zongi OK chike me batona bayibanga kaka donc nde na sali rep so rep sili na zongela nga pale biloko mo ndenge wana ti ba voisine ba camarade mama non ekozala pe toyebaka te ekozala pe nini na ye do na ye nzambe apesa ye me bino kozokaleka pa na famille mpe bato banda kodina koyima mpe na famille bazalaki nga nayebi ke koko na biso mo bonda bando binakala me nga namona ye te ndenge nayokaka masolo na ndenge ya famille me na bato mosusu boye na te omona te OK bo sikoyo ti okoma chef rigola esalamaki ndeni ti
tina comme pas chef Gola Oui. ba to na mbujima yi ba orchestre na sala mbujima na ba convaincre famille ba bino comme ça to zo to bando fite les classes na ye abando kende classe ermo avec une répétition présent ya orchestre on ya et chambongo donc comme tanga donc on a commencé scola libre on a commencé libre si et au sala que to voyager to kenda balumbashi to zongi to eso Kinshasa na kana orchestre mbujima to Kinshasa Oui. to comme on a Kinshasa to zo to sali album to zongi mbujima to eso suboye nesko bana kini kande sala bana kini bana avant to progresser moi mukena bana kia soko c'est la fête moi capella ya nzimbo mo boyimba na album mo ya uzana mbujima te na mbujima siko bando bina kaka bana obina kaka bina kaka simplement ko bina on va mama ya danse il existe danse oui parce que tant to yeboye leader tant to komi awo leader pe leader na biso mbujima na mama na ye adahi de sali ke poto zonga e komi ya ke to senga bambo to zonga na monique so to limito zonga de moyen kuta ko zonga so ya gite nde ba to no yo san talent yo fo kota boy yo fo sala boy yo fo sala boy nde ne okende test pas faire mon patron que je suis allé en passant ni kaboroni na nzamba lo yembo OK sali test wana na kutile ba camarade na ngam suba sala wana msutu zana bango te na sali test ba zunga wana bazunga ni sikuna komi ni ya jet set comme musicien ya jet set ya jet set na bando sko faire tuna kinga yo sala wanga msena binaka pe na bwaka ka kri na meka ko bwaka kri ba kri se pel sakiye neti kri no betara le premier jour moi mutombo sala ka jamalongo bana ba ya lubilu Mwadio banga ambwa bani mwadio mwadio banga ambwa bani ya shetani gundagaji meme papa caprice gundagaji dona yana iloko ne kanga mabena sekansu koyo via seri wana vana ngai na ndenge na yesima po kuna to instrument ya awa na mbujima ikeseni awa siko tukuchuma instrument wa puissant donc moyena comme na niveau na maîtriser na sima wana ezakite les padres yebisanga non ozana ba idée bien comme ça zoka ba idée o pesaka ba animateur baza ba bwaka nesi kirine mo ba bwaka ilunga yana chibela bela bayanke bayena kondoko to komi kolia kondoko bandoki basiliki balele lifere golao nyawale kisoso na kungichopoya nyau bakaroni mama kondoko santima abilo unangana pesa masanga musamaria abwaka yango ba machine gaila ndruvera muchunga sakala chena zaka amuchunga wabilo unangana pesa avec les pas de rêve sanga non binaka na tanda pozo bina déjà bien binaka déjà mais si oyo ko zo yemba wana libosa fe zaki na neni ni ti okuta na fe rego déjà ba 2008 ba 2008 c'est que tu es un ancien oui je suis ancien là-bas 2008 après to bandi travailler pour les pas de rêve sanga ndio za souci ya koyemba salaka ba effort s'entraîner kana palais bani et koya so za possible na koyemba mais attendant na bina kaka ilunga na dongola nini si e ko sala ke na bini na papa soda qui est derrière toi kangela les premières apparitions na pas les pas de clip al bosso na bina yango na bina sa bina torsini après na yo bina générique mususu après zembo ya STE tellement ezalaki likambo ezwimbo na biso faut koyemba ngo na babino ko ebele mais yo pe chiluba wemba chiluba meka na mo eloko ma chiluba nesko na meka esi bandeli na koyemba bandeli nga koyemba bandi pour talinga atoyo kana améliorer simato améliorer gamme to ne tango na beti ena mutombo eto negela yi RTC na gajaga pasuchi mushidi chenje chaga pasuchi bakwata weyo nso bwa jamaa kobalte bayibi nyuso irenyuma bayibi saki wetu tufalusa mashi mashi basho yele première fois c'est un artiste, hein? C'est vraiment un artiste, ça va vraiment talentueux. Mais Ilous, est-ce que est arrivé là où tu as pensé qu'on approfondir ma connaissance, on a un champ, moi centre quelque part, à Tanaïna, et si idée on est là déjà, ou bien ils ont un que aux encadrement fait rigolo là, ou ça la moins fort pour nous.
Non, ngapna inate ngakaka. Et pas les padres. OK. On école koyemba et pas les padres. Donc na ibi ko maîtriser ba faire et pas les padres. OK. C'est un peu ça. Quand on a kenda ba inate ba ni te ka les pas les padres on est améliorer bo ti omoni susu chiluba yeye. Ça medina ka tsegelezia. Pam pam. Sango batamia ko mi mwinde. Ayebisi ba manzera. Mozo salamu salato. Omuni te boyibi ko minyo mo bimba. Parce que le padre moko a bien le stocké ngasko na ye. Bana betu waya. Quand je me fous nenda kumbuji mai. Figa mujinsas. Muga jukutono na mes tatuana. Ashede shinana. Tina suka na ye. Sanga wetu sanga balenda. Na shaka bianzali tuela. Alphonse. Oyiga saji. Papa ka bunji wales. Saka riba baba soe. Après ne kosko. Place ko comme ça ba tu place na pomboa. Waka fuga dinanga wewe. Yesheta yolo binini. Dinanga dikadidi kenga shabana bebe. Wagamba njini. Mufugi wa biansu wewe. Le padre yo moni nini. Dinanga Dempesa sikoyo na bo kona siku na eloko moko boy. On improvise sikoyo. Kanguluba kengegege. Donc nas bete biloko mo bona donc. Ça biso be kanguluba wana. Kanguluba na pe sala. Esa ata mo muke ka sala biso mo ba bilengi même ba bala na biso. Ouais mais ça te kana ngoto yemba wana esa biso pe ka bien. Bampende kengege banjane. Nasima mukongo nanga vraiment ba fing. Leba luselongi vraiment babangi. Kanguluba kengenge. Kanguluba Simbangolo. Simbe. Donc c'est des chaînes bon. Mesdames et messieurs, so bozaki awa, esika nga na zane côte à côte vraiment bonga boyoka moi ba chair de poule. C'est vraiment un artiste. A vraiment un talent. Donc pembe na peregola mutu n'importe qui ta roki kozala. Donc faut ça vraiment yebi parce que mo fait rigole à niveau ils ont vraiment très élevé. Donc yo mo bo qui illustre mais illustre ce soit un tout petit peu. Déposé chez Ferrigolobi depuis 2008 jusqu'à aujourd'hui. Aux a dernière banzembo ni so signé. Non, moni biso ko signé nzembo. Le patron nga mtu ayembisanga nzembo ya Chiluba. OK. Mais comme lokola akabela nzembo ngo. Comme lokola nzembo ngai. Oh, c'est moi le seul muluba na orchestre J7. Botoza belé mais ngam Botoza belé mais ope a uti pe azo yimba pe na Chiluba. Nzembo wana ya Chiluba wana mona kondre le pas akabela ngango donc na félicite kaye donc na pesa ke merci mingi na ndenge ayembisanga na nzembo wana salanga ke na se positionner pe ke ilunga chanteur mo biloko mo ndenge wana. OK. Et depuis que vous avez J7 déjà salé combien de voyages? Voyage non, voyage na voyage pe na voyage Côte d'Ivoire, Brazza, oui. Kenya, Afrique du Sud, mais moi tant mon voyager y a eu côté Lima. On va non nager en Afrique mais Miki lina au tchema coloté. Quoi ni confiance à toi Okima. Bon peut-être bazo mais comme konano, peut-être bazo talanga no état. C'est confiance exacte ba bangi lo Okima. Au tchana au poids. Té maman poids exact. Ngam no yemba bona pe mais les padres bon. Mais ala langos. To bona mona pe artiste musu sa beti bor kangi mais achana yepe poids. Et wana sko artiste bazana bayebi makambo basala te. Moi normalement carrière. Ngai na yebi ke série no vende pas les padres. Les padres bilunga yo fono ke na tiko na mikile. Makambo lo boyo DG na ngai bless mpolo ayebi makambo yo. Ngana boyo na bite pres nga fo yembisanga kaka. Nga ko yemba nga soko tikanga na mina na mikili tikanga na mikili me yembisanga kaka aseka. Donc nga mikili na nte. Ngai makini nde makambo. Kini nde omuni bato mikili soba balanga posa c'est grâce à Kishasa boyo kinga pas les padres na donc faut confirmer non so ba ndimio ba mo libana ba valider moi préfère nga Kishasa ke mikili donc ga pona moi ba concert de zongi mais ngai pinda ma place nga na kubongela nga na kubonga na Kishasa donc parce qu'on va voyage nous sali na Afrique voyage nini et ces pays ça ko ba souvenir nini tika na voyage nini so sala au moins que non la voyage to ke na boye na tika na souvenir boye za voyage ces pays ça nga makas parce que et presque ba voyage to ces pays ça nga otala ba voyage OK boye ko na avion
passeport nozi mbata ok kuna ozusu mo balar ozomona ozusu balar donc voyage tout sepelisa ngai Ok. Donc, bah, voyage, union, c'est Lisa. Mais aujourd'hui, aux chef depuis ya chef rigole, depuis 2008, depuis Tesso Salawana jusqu'à aujourd'hui. Mais en tant que musicien, il y a fait rigole. Et là, on est ça est motivé jusqu'à aujourd'hui. Aux alaka pembe a fait rigole, comme même tout le monde qui non, orchestre soit enregistré par départ rebelle. Bon, ebele baza ba mise belé. Bon, montre mutu azan objectif na ye. Ngavuma et pas le padre na ye la carrière. Ngana bando lobaki ngaso no zuka ka leader moko boy o ebana na Kinshasa oyo donc na ko coller ma beti na bon moni pembe na ya faire gola na ki danseur OK mais le chanteur on a promettre ma casse ndena bon promettre o yebi ki patron na ngasa la belle so na bosse dire liboso wa ko produire ma peine la belle na ye c'est que peut envisager ça après carrière solo en dehors ya jet set non wana soki musicien oyo akoboya ngo c'est kaza hypocrite mais seulement ils ont brusquement avec les temps. Bah quoi il peut pactole moi kanda bobabi non il use comment il faut évoluer. Nga muto ko produire ngai ezaka patron nanga. O patron nanga. Et bele ba loba pe kaneti yo pe to mona pe suite. Ba bazande mona ngati nga de muto salaka. Et bele ba loba pe kaneti yo bazaka pe lo roi yo te mais to comme to mona pe suite nengeza la. Ko tshela nga bangote nga lo bande kalsi nanga yi. E makamna lo boyo patron nanga yebi. Émission peut to enregistrer ngo. So que le m'a changé tout là que ça. Oui, voilà que ça nga na yebi ke pembe na patron nanga. Ah, na ko voler danger. Na ko voler danger pour na mona ngo déjà. Obi ke na dynastie na oyemba. To comment on a na dynastie to comment. Donc nazana plein carrière na osala na patron nanga na ko olisa te na tika ye te na ko toza place okete. Donc ndia ilunga ne abo ko tshio mona ka bakenda ba voyage batika ngai na vanda ga na ka pembe na patron nanga donc na mona ka orchestre msusu te. Pour déjà les padres ndé la kisinga da porta bomengo mto yembisanga muni na kidanser sona ke orchestre mususu abalinga ba continue nga ko binisa ngai ele padra tala susi na ngana susi na kinango abino akoyemba yango muni wa mekanga na este to bete siko chulube wana biso mibale e beta ikanga no mona makambo ikanga mais sans clip pour ça la clip te mais batu basepelanga nango makasi lelo mbina le padre nazana mo avenir moko boye na avenir mulai sifika na oka makambo ya koloba ponga umuninga na umeli na ye na vanda cheye na yebinde ya fonctionnaka na yebinde so asiliki na yebinde so asiliki te donc na yebi makambo oyo e osala makenga na patron nga tobe banate nazala toujours simana ye ngade na yebi pona umeli na ye mais depuis pour ça chez Ferrego là est-ce que baba nungu mo ezate ke o bena na mo boye o longa mo orchestre mo nini boye mo ba proposition zo yate ah biloko ne yaka to biloko ne yaka neti ya wapi yaki ya nakotanga orchestre rote abiloko ne yaka mais nga zana faire décision nga nango muni mutozo na tamoko bona pasi oui le padre asalisanga fort la vie obiki na vanda chez ba 2 ans à 6 mois do balifantu ba yibinga balifantu na ba yibinga mère à palais ba yibinga merci les jeunes na yibinga donc nga skona muluba namona ka sko mutu so da avandisio chez yo akona ko papa na yo donc pour saler ma bé soit pour raisonner ma bé et en bref tant qu'il y a quelques qualités à faire rigoler au remarquer et pas na yo sepela nango pas na ye na sepela kana po alinga travail pour ça la mukaka boye abandi mala moko siffler abandi oyemba na siffler OK donc pe asala so moni moi na parler na so moni moi eloko moko boye net mo matiti longola ka donc azana muto propre asa muto ye moko akataka ba fleur na ye moko do alinga donc streaming min koyemba OK alinga koyemba yango moni affection na e kota pe ngai ngana déranger ba toso na bandi koyemba ba tolonga ko nini ko déranger iso boete ya bulo na ngana panza ka ba voix bani donc na ozo ebele pas faire rigola bataringi na ozo pene bele pina carrière na ngezo et comment qu'il a au fond on est fleur des alaka son année limité les fleurs comment bima po et fongo mais comme fleur ne monana ndenga ngasko no comme fongo wana champ donc nazana patron nga serré alo babo ilunga toke bo na kembo ilunga koyemba tena avandi ilunga bina na bine ilunga sala bo na sala donc oya ko bango ndenga onga osala wana ototanga ba qualité à faire hein wana otanya ngo za ki à l'aise obane depuis 2008 til le 2021 ilunga zala clair na biso zala clair na bato bolanda biso et puis
nayebi ke yo oza no mutambu batamujima nayebi ke ba bango clair ba bomba na ba makambu te soki a eza a b tikala ka b yebi so clairement ba défaut faire ça nini parce que azanza mbete awa kozanga ba défaut tangela biso quelque défaut ya faire oyo yebi défaut non nga défaut ya patron nga nayebi kake pour mon kanda na ye négliger travail yaka ba rep ba retard soit buka mibeku oya boya so réagisaka ndeni soki par exemple baby chef bloko na sotangi wana ah yo ko mo bata biro wana bengi yo vanda na kuna donc biso tellement stombeli na ye moyo ko ya mbeba wana peut-être soki okitisi boulot surtout soki okitisi boulot o bandi ambiance omoni ke anada star nada ilunga okimaka suba mbangu te osalaka suba physique te otravaka su te tango komona yo akoremarke ke akitisi boulot okitisi boulot oza susu oya su rep bien avant te okomo rep ba retard kistar ekotelo makasi wana bobeba na ye siko sanction ya makasi apesa yo depuis oza na nini na jet set mona kezaka pe makasi fort pour moi patron fala alembisa masana mo bwakosela ngai masana ngai akosela ngake na finga ye mo bêtise moko boye ye na ancien secrétaire na somo akenda boye Vasco Mabiala bakosela ngake o na fingi chef na biso wana na finga ba bêtise présence silika na ngoma be ezaki na Béatrice na concert moko ya mariage ya Denis Betu na colonel Sekedi to presta wana bango siko bayoka kanda nde presa yembisanga nzembo ya chiluba wana na sofi ba mbona so ba dollar siko basenginga na boye ko pesa ndeba baselanga mo eloko wana bakenda babetango pa presse pas considérer yango presa benga ngapi na boye ya ilus na regretter na comportement na yo na se justifier boye rien si bafundi ngai bakoselenga makambo bapesanga suspension ya 1 mois na purge 1 mois na palais wana pe ata salaire te loko mo te donc yo kutu so bapesa suspension bongo faut vendre na ndako ata millier ya répondre komona na te donc na purge tina zonga on regrette du fait que le président sacré fort à lukata yeba soki eza vérité to vérité te déjà secrétaire a yebisi tala mto fundanga secrétaire mto fundanga na chef d'orchestre bango tala bato bafundanga bato bakambaka mouvement zoka bango ne bazati sikoyo Dieu grand wana bango sute abandola kisa undre bacha mateka le padre linga bango aina ndenga yi mais nzambe ojo sambela oyo amonaka o bantu su bakosela bato makambo bayebi teke ngama mala ngape tayela ngai ngape na bandeko na batela ngai kaka pas faire ndo mona ngabo je nourris ma mère na zana bandeko na ngami balawa na futela bango chiki kana musale pa le padre siku bango bavandisanga na ndako mama na ngape ayoka mama na ngabi abisanga est-ce que finga bango ya solo mama na finga bango te comme ça vanda nzamba yebi lelo tozana bango te baba bakenda batika ngaka kana na le padre donc baselanga mo eloko na po badi nenga kaka mo biloko mo ndenga wana bane pe yango mo pe beta makambo ande ekoza quand même ba presa selanga asela clip te idunga koma teti soto sele clip koma teti makasi boy na boy donc quelque part pe ça l'aura nettement méfiance bazotalela yo nano mais siko na ba départ nyonso eza enregistré na niveau ya jet set mutu ninyo yo mona longwa o regrettera eti lo soka za la ngeza pe sou bien makasi bon na départ ya muto longwa na ko regretter te po toza ba amité toza ne ba collègue to kutana kande lié ya travail mais ki amitié bo po tangu nga na yo sa test na kutaki de ba msusu bazawana msusu pe tangu nga na yo sa test msusu pe ba yesi mananga donc nganza kana ami na musicien te pe ami ya musicien mo koti to kutana kande wana après boulot de se familiariser soki boulot style mto kesa ndesa makambo na ye bokina otala na pe na ba palais de makambo wana ya kikala mais makambo ne zakati ya kasu donc nesi chenga asala ka musute bon muto lo osala kango te mais osala kango lisusu te te kala na ndo sala ngo to kanga makatana masana nga Charlie solo que je passant soit adi solo soit kingani est-ce que là on est échangé ça expérience autant que toi ça m'a belé les faits aux vendre na ba musicien soyo ozana voix ya progression moko koko solo kambo moko koko solo boy mie obenda na benda na zanga moko tout tanaka liya travail
eloko ngam na sala do na sala na yango Harmonie Dynastie report na report ngana moni ti album ngo bango li souté to par exemple bo banga concurrence soit mamwe betami nango bien te kuna na kati parce que dates oyo ekobima lobi ekomi date mais finalement qu'est-ce qui ne va pas yango album oyo ekobima après concert à Casino de Paris ton dernier ça son en vérité nano illusion bam dakati moni le padre lambelaka ba fantique na yebiloko bela ba fantique bela le padre bazo comprendre mais biloko ngata ko bele li te mbele boye moni yoka okolesa batu biloko ebela te pe Harmonie Cécilie c'est quelqu'un moi quelque ba clip réalisation ba clip moi ya mike Dynastie sur 100% tu travailles à 80% et c'est quelqu'un ba vocaux ba musicien la Dynastie ba musicien nini o ba bengami pa ya ba ancien wenge ba ancien ba massa ya patron oui ndambo ba si ba boulot na bango mais mingi travail belé o etikali etikali côté na biso ba vocal ba musicien ba vocaux ba musicien ndé selon a po biso to kenda si Dieu zaka pas le padre kuna na bovant to kota ka 20h to bimaka 5h donc ngala ebi évolution to ya si Dieu ndé kende obanzembo za wana so bachelo tala subo ki Dynastie bon comparer donc nazo kata rumba moko oyo na banzembo bimio nazo ka rumba oyo et hôtel maté wana ozoboya kaka parce que ça bon na bino asika non kutana mutu te fere gola nika bogoni na nzamba ba yeme papa rumba elo nya sika bakisi na kata Dynastie okoyoka oyo ezala raté pour comparer ba nini en plus oyo za rumba trap doit changer si mon avis soit changer donc non le pas dans un génie a komi pe ça ba mélange ya ba rumba na ba trap mais ya lobaka aza fait rigola hier za la muka rumba lelo komi ko changer ko migrer ndenge mais ça rumba tout ça na rumba ça rumba mais comment mélanger on a ba style mususu non oui ça rumba mais atiango moi elengi moko boyo changer moi elongo okoyoka ngo tango ebima muni le padre to na chanteur moko te na Afrika pas chéri lobaka ngo tango pas chéri malo pas chéri lobaka on doit contredire ça. On compare na Congo te mais na Afrique. Na Afrique ça chanteur mo te wa kocha o te langana. En fait le padre ko yemba muto ko yemba neba Céline Dion. Céline Dion pique tela capacité ya patron ngai la ko yemba na Congo muto moko tasa nango. Wani wala parce que apeme na fait rigola. Na sima nango solo ngwe haune lo te boyemba mais toi ebeli bino bongo ya vote na biso te ngo yebeli nan faire gola ko chena nan botala baka tala ba musique ba ko pede gale ba on les musique mo simple rumba pina boke voix code vocal na ngono muto tela na le padre te papa mba tala papa mba yebi tala le padre azana capacité ya chant na Afrique nazo mona mutu te oya ko emba na ye donc yeza likolo bango tout qu'on a Dynastie aux ana vocal kaka bien on a nzembo mobima na kati ya Dynastie non na nzembo te le padre bon leader na ngaza ba surprise na ende ya salaka leader na ngaza ba surprise na ende ya salaka mais na ibika ka yebisanga ki ogoyemba na se préparer kaka na travailler na zala pré okuna zalaka ba misolo nzembo oyo est-ce que vous na boire oyo ki nzembo oyo ki ligne te presse na boire mega kota biso to travailler bongo mais na ibike Dynastie boza de cité Joko Lilepo Claudie Lilepo Joko ya mboka azawa arobima na Dynastie maître Mara la Dynastie puis ça pour le chef de ville wanguto ratarate donc Célestin Masikini oncle langa pesawa velanga Chambui donc Jésus qui to comme tu es bien donc Dynastie souka makambo donc le bien la Dynastie aux ara na vocal nde o lobina ba vocaux mais à part yo za artiste msupe ya jet set bala banze mo mobima oui neti masa na ngai Charlie Solo oui azana nzembo fils à Mechola mon frère azana nzembo donc les padres apna pesi neti mo 4 musiciens mo banzembo quand dia pesa kina qu'est-ce que j'avais dit et puis peut yemba ki ba Marc House ba Nicolas ba nini ba biso ndia pesi 4 ndia pesi suba 4 na nini donc ba noko ba masa bazana ba shamu bimba wana super to jembele kana ba foko ba ni mais na idite makanisa les padres on kana ko bona ba foko mais moi surprise aye ilonga
Tunyata so eloko. Abilunga tunyata Tunyata susu. so eloko. Tunyata so eloko. Ouais, Mais ouais, tant ouais. que tu as la plus ni promotion et l'obélien, bah ne pas la plus album ou ya dynastie. Tout le monde a plus mettre plus accent na ba artiste ba ancien ya wenge. Mais bino ba lobela bino te quelque part au monde on moins négligence moro boité quelconque. Non, négliger bino te. Biso ba kolobela biso te projet on eza projet papa. Papa abengisi ba collègue na ye. Mingi follow ba collègue na ye. Initiative on eza na ba collègue na ye. Biso saka bana. Obi bana ndakuti. Papa ko sala pe loko mo bo mentala bana ofu bacha o facha bo o fa sala bo. Papa sko emdia ko dispatcher makambo. Mais mingi eza album ya yena ba master na ye. Biso banta ke bana ndaku bana ye. Ko zanga mwako. Neti ba binta ba nta bona eza ba camarade ba papa. Ndaku ba kolete. Ndaku ba kolete wa te. Okolia. Siko na artiste nyonso ba bengisi ba ancien ya wenge bazo participer na kati album ya album Dynastie. Artiste ni une présence na ye c'est Pélicio Makasi. Presque bango tout. Netalaka ba ya. Mais ni nani koleka mingi. Hein? Nani artiste ni une présence c'est Pélicio koleka mingi ya ba koleka artiste misusu. Ah presque bango nyonso. Presque bango nyonso. Ba Macintosh kuto akene na Beauvant. Ba travailler na presse na tellement ba travailler. C'est le scam ba travailler bazawana. Serge Mabiala mfumo bakunga. Nokolia sazawana. AJJ Hazawana donc ils ont vraiment initiative moi qui toko vraiment patron na biso azupina ezapina bien. Et bongo artiste nini oyo ancien nini ya wenge oyo aza absent na kati ya projet oyo o mona ke soka azali ngeza ape susu bien makasi. Antena mona iti. Nazo mona iti. La coste pe le belo côté présent absence à la coste et le belo côté. Ah, ba voana nyonso la coste sala rayo vraiment yo sala vraiment lo mo te. Héritier Wata. Non, Wata na Cholande na Kini 24. Alors disque na necessité. D'être à cause de une surprise. Mais c'est là et ça la tête que Dynastie est progressé non, Dynastie est progressé nango. Mingi mutoza makambo ndena le padre na ba masanero de ba pointer ba ya Jackie. Ba nini? La cause c'est que quelque part bon on a pété le roi Wata pas on négliger bino ti. Non. Tala, Dynastie zande faire bola na ba master na yo embane ba kibuiza mpipa bani. Abarti so to mona ba ngwa ozotanga wana awa album e kanga kasute. Quelque part après la course pour nier à bois kibino hein. Depuis ba demande ya ni ba non qu'ils ont annoncé que non la course ne fallait qu'il peut participer mais après quelques minutes ba poser faire rigoler la question concernant la course faire rigoler moi comme sous koloba que non la coste a osé sous l'album. Mais qu'est-ce qui ne va pas entre Ferrigola na la coste? Est-ce qu'il y a un problème? Qu'est-ce qui fait que bah featuring on a tout bandé causé la paix et foiré et ça la. Et on a tout makamwana et que ça que Dynastie évolué. Dynastie évolué na moko. Les pas dans les makambo. Moni na kisasa to mona ba leader puissant. Mais ça makambo mais ça peut la poste artiste wanasi. Quelque part peut appeler un monde opposé de moni pe la coste na fait rigola héritier na fait rigola mais on dirait dans batoana on dirait relation fan niveau ma cité. Cela n'empêche pas que Dynastie est bêta. Mais moi on dit maqué relation fan ma cité. Relation fan ma cité entre héritier na fait rigola la coste na nyoyo na fait rigola. Non. Héritier alobi album na ko facilité. Bon yo kanisi artiste so ba bengisi ba na ba projet na kati album. Hein? Est-ce que Ndimi qui parti sur ba bengisi na ba projet na bango te ba album na ndenge bazali wana ya una solo na yo abwaki bino nga musicien te abwaki bino grave non héritier abwaki bino grave et sopi bino yo ça grave Dynastie sana le padre na ba ya Jackie la coste écoute abwaki bino nyama abio yo sani na kati azana nzembo na kisasa yo boya la coste boya la coste wana keba we upesa mtu mumba kazi biso ba pekisi mais dolo ba ne vérité dolo ba ne vérité we ba leader ro basaka makambo na Kishasa ye kutukotanga yete po yede ya sila kala lobelanga bon wana lo bagasila asila depuis kala makambo kala makambo siko makambo kala abia makambo kala bon Ilous, actualité, il y a Makasi Ezali, ouverture, il y a billetterie, au niveau Casino de Paris, 80% il y a billets vendus. En tant qu'artiste, membre de Jet Set, il faut prester pour le Casino de Paris. Photos de la président. Il faut poser le président. Non, il faut éviter, ils ont encore tantôt plutôt. Il faut présent à l'Oba.
Tantôt plutôt. On a un simple musicien. Mais bravo, on a Gaulois. Ok, dans un peu la pose ça a impression na yo. Et de ça lui on est et ça lui on est 80% ba billet. Na betu maboko bravo na Gaulois surtout ba payer ba billet. Donc makambo ezo ya wana casino na boko to ko panzango. Et ko panzana, les padres za wana makambo. Mais bomoneli ça la mukie non. Ba balo ba ça na Dimitri. Non. Les padres ya bêtes de Paris. Ok. Les padres ba salon tala. Et c'est l'orchestre tena kinya o so ba chebi so boyeke. To prester ni ko bina ni ko yemba ni ba spectacle na kini nde boy orchestre mso sala balaka sute. Est-ce qu'après Casino de Paris Bercy peut to yoka to ko beta nyo sona zela dynastie yoka zela dynastie na harmonie ebima o comprendre sute ya sima ya ba Casino de Paris na ba concert mso o comprendre ni nezo ya wana les padres za leader mo ya GT les padres za amakas mais na sepeli kana ba Gaulois so ba payer ba billet. Pesi mbote na Ladi Calvanda ya Cherigola mama ya patron mangai mama leader na mama Marie Makiese mama oyo abote la biso les padres donc mbote place ezali na pesi mbote na ba fanatique tout la biso ya dedango bana Enick José Kakoudi le grand frère de tous les jeunes Katangais vivant au Québec, Célestin Masikini, Chris Milema. La personne qui na Odette Chibambe, femme d'affaires, maman sociale. La personne qui na Léopard Kachama. La personne qui na maître na bango, maître Mara, Tirbo. La personne qui petit na la personne père spirituel. Maître Félix Bass. La personne qui na ba petit na ngai ya G. Mais ba rumeur mon peso bimage non il paraît bino mo sombeli ba bihe wana pour le bagé non ba biango tekami to ndenge ni. Yo les padres na pète. Les padres na pète. Keli Katende de clé de la ville. Ya le boss. Macha mumenu. Macha wapi? Macha mumenu donc mususu to boaka ka mususu to melaka. Donc ndeko nanga. Donc ndeza wana Mikili, les padres zoyana complet, beaucoup sentir trop parler mbanga passi. La personne qui est na Djoko Lilepo, les jeunes ont monté en puissance. La personne qui est na fantique na ngatu ya Youssou Azali. Papi ça pour chef de ville, papi amé le business de Paris. La personne qui est na fantique na ngatu ya Youssou Azali donc makam pour comprendre j'ai. OK. Petit nanga ndoli nanga ilunga héritier. Pesi mbote na petit nanga mzuzu itobenga ya show abeda show pesi mbote wana so ba petit ba pembe na ya artiste petit mo ba fongoma petit mo tanga yebo sala beta show sala boy bango ba pembe no wana pona contrôle artiste donc mbote na yo moko nanu ndenge boye usepanda na pale bani donc pesi ba Gaulois to boya ko sala ko signaler toi chez Ilous au moment que fait rigole à artiste n'est vraiment en considération ma casse ya na moni que yemoro l'autis design faut zoara déjà toi chez Ilous na insisté toi chez Ilous Ilous to comment biso na suka to côté les manabiso déjà côté manabiso déjà patron nga ile patron ni kaboni na nzambe loyembo ouais soki etende nga ilunga na zate donc makambo ndeli kola makambo le padre za suka. Merci à ma fancy na surtout ya Mikili. Casino de Paris. Casino de Paris. Oui, Ilous, question mo avant to kabwana. Ilous c'est un moi ma bête, nenga ma bête Ilous. Comment ça na âge nino? Âge nanga faut que tu na Zakari baba so le mola. Oh, tu na Zakari baba so nenyo moko za présent so ozakala âge ni ba tu na. Oh, problème exact, mais tu n'avais âge na ba baye bien, ba baye bien. Mais menga na poser des questions ko poser une question, ya bisa biso âge na yo. OK, to suki wala, merci. Oh, la TV la radio. Mesdames et messieurs, nous vous signalons qu'au mois d'août 2021, la Fondation Congo Terre Bénie va organiser à l'hôtel Béatrice la première édition de la remise du trophée de l'impact social. Et pour cela, la Fondation Congo Terre Bénie vous invite à y prendre part.
Ceci est un signe de reconnaissance pour primer les passionnés, les démunis et vont dans l'assistance sociale. À travers cet événement, la Fondation Congo Terre Bénie va primer le meilleur travailleurs sociaux, ceux qui ont impacté dans le domaine de la santé, économie, éducation sociale, culture politique, droits humains, développement rural. Ceux qui sont intéressés à soutenir cette initiative financière, les contacter le plus 34 63 12 94 916. Plus 34 63 12 94 916. L'email fondation Congo Terre Bénie @gmail.com. Fondation Congo Terre Bénie @gmail.com. Tous convergeons vers cette initiative pour la promotion du bien-être social, quelle que soit votre casquette. Merci.